Smyrne TV, la chaîne de la révélation de Dieu le Père. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, Shalom. Nous sommes dans le cadre de l'émission Pasteur Dévoile. Pourquoi Pasteur Dévoile? Justement parce que un pasteur qui est un envoyé de Dieu a des choses à dire de la part du Seigneur. Il y a un makambo oyo pas ya tata aza koyebisa na biso ba oyo ya ye ya tata na se na moi oyo. Lelo toyambi pasteur Cephas Kasololo, ye azali le pasteur responsable de l'Église universelle des affranchis. Justement, Topolobela sur sa mission prophétique et sur lui. Justement, lui-même d'ailleurs, comme il a sur place, il parlera de ça. Pasteur Cephas Kasolo. Mbote. Mbote. Ozanani. Na bengami na kombo ya Pasteur Cephas Kasololo. J'allais pasteur responsable de l'Église universelle des affranchis. Otozwami na commune ya Ngaliema na bénédiction na 8 na quartier Bumba. Pasteur, lelo église eza na ba dénomination ya ndenge na ndenge na mo. Et pourquoi yo o choisir spécifiquement le mot ou le terme affranchi et puis ou associer yango justement na mot universel qui fait bien sûr l'église universelle des affranchis. Pourquoi? Pourquoi rêver zaka moko? Église universelle des affranchis. Pona nini kombo wana? Kombo wana pamba te tozali na mission oyo ezali universelle. OK. Ya mibale tozali na kati na lotom to pe ministère ya ba affranchi. Yango ndo kuti pe kombo ya ba affranchi pe apparaître. Siko ya affranchi aza nani? Affranchi aza nani? Affranchi ezali musala tozobunda po ngai na ba ndimi mususu lobi tokoma. Yo na bandimi mususu okoma. Bandimi kasi baza ebele na mokili oyo. Na bandimi nini nde bokokoma? Bayoyo bakondimela bondimi ya solo nde bango oyo makomi na kati na Biblia ezali kopesa biso ndingisa ete Bible ezoloba ke à tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient en son nom, il les a donné le pouvoir de devenir les enfants de Dieu. Donc, on a l'objet que vous allez na défi pour essayer de relever potokoma ba affranchi. Papa, na terme na affranchi, on dirait ça sous-entend que bandimi ya solo baza na bandimi ya lokuta bazali. À t'écouter bien sûr. Sikoyo yo za déjà na bandimi na yo ya solo pe bandimi susu baza na kati ya perdition na lokuta. To ndenge nini? Kosala na bandimi na ngai nga naza na bandimi te. Na opi ko rectifier peut-être naza na bandimi te. Na ngai moko pe naza mondimi to ndimela kikolo Yesu. Mais na objectif to pe na but moko oyo po lobi to mona nzambe tata biso. Naza na bandimi te. Pasteur, on va parler un peu de ta mission sur cette terre des hommes. Parce que mosali nyonso na mokili pa benga mosali alobaka toujours aza na mission moko boye nzambe apesi. Et mingi kati na bango balobaka mingi vision nanga. Vision nanga. Sikoyo yo oza na vision to oza na mission. Soko oza na vision yango eza nini? Soko oza na mission yango eza nini? Merci beaucoup pour nalingi na éclaircir opinion. Nalobaka yango chaque fois même na kati na ba mateya ke awa na se na moi visionnaire moko azate.
parce que toyebi ke visionnaire moko ezali nzambe tata et biso toza ba missionnaire na kati na vision na ye. Pasteur Cephas, s'il vous plaît. Basali na nzambe o baya liboso na se na moi. Baloba boy. Na ye na vision oyo. Kino lelo yo, même awa na kati ya République démocratique du Congo, bon nombre des églises na ba responsable la bango baza ba visionnaire. Donc tu t'affiches en faux ya koloba ke ba o wana bazo ba visionnaire, baza basali ya lokuta. Bon, nga na koloba te ke baza basali ya lokuta. Ezali batu nde nalobi bien opinion ba comprendre. Nazongeli koloba. Ngai naza missionnaire na kati ya vision ya nzambe tata. Vision eza ya vision yango eza nini? Vision ezali kobikisa molongo mobimba. Pour sauver humanité tout entière. Eza vision na ngai te. Nga naza missionnaire na kati ya vision ya nzambe tata. Soki o compare on alobi na on abaki liboso ke non naza na bandimi. Non. Bible lobi que à tous ceux qui croient à Kasololo te, à tous ceux qui croient en son nom, lui Seigneur Jésus. À tous ceux qui croient en son nom. Donc, baoyo bandimelaka ke pasteur, bondimela prophète, bazali banda ya mokano ya nzambe tata. Donc, ndomo na biso ke naza na bandimi pete ezala meme pona kobikisa molongo. Ezali kambo ya nini? Message wana eza ya nzambe tata po bato babika. Pasteur Cephas Kasololo, vous qui êtes responsable de l'église universelle des affranchis, pasteur ebele bapengana bato na kati ya mangomba. Mais tant que bapengana bato na kati ya mangomba, même devant na chair, balobaka na bengani yo na vision na ngai nalingi komona yo lisusu te. Est-ce que basumuki message nini fort okoki koloba? Bazali banda ya mokano ya nzambe. Nauti koloba yango ke vision na ngai eza te. Naza missionnaire na kati ya vision ya nzambe. Vision na ngai eza te. Naza na mission pona koteya bonne nouvelle milimo ebika. Mais na kati na vision ya nani ya nzambe. Alors soki oyoki pasteur azoba ke na bengani yo na kati na vision na nga. Oui. Alobi bien vision na ye. Est-ce que pasteur akomema biso wapi? Est-ce que pasteur wana soki tondimeli yende yaki na sali? Sali yaki na pasteur? Même pas. Pasteur Cephas Kasololo. Bandeko ba Kristo bipai wetu kozwami na mokili. Ozolanda soki kokita biso sikoyo ozolanda émission Pasteur des Voiles. Tuyambi Pasteur Cephas Kasololo, lui qui est le responsable de l'église universelle des affranchis aux Ezamina du Pen Avenue, ici on a numéro 8. Référence, Pessami Ezali juste après Avenue Mbama, à dépassant l'école là-bas. Pasteur Cephas Kasololo. L'église Precioso Kamba, il y a une chose. Ceux qui me payent au Kutango, ils ont malili. Quand vous parlez du baptême, quand on va préparer l'émission, on a parlé un peu sur le baptême, tu as plein de choses à dire par rapport à ça. Les lois, on a quatre églises universelles de la franchise, la mission, ils ont prôné 3 baptêmes. Or, Jean-Baptiste, tango ayaki, appelé ça baptême moko. Même Yesu Masia, oyo azali le véritable Dieu, oyo, na 1 Jean chapitre 5, à partir du verset 19 à 20, où on parle de Jésus comme véritable Dieu, Jésus-Christ peut akendaka kozwa baptême moko. Mais lelo oyo yozo pesa baptême misato pona nini? Baptême misato pona nini? Réponse yango. Mutu. Nzoto ya mutu. Eza na biteni misato. Le corps, l'âme et l'esprit. Et biteni misato ya nzoto ya mutu wana Munguna Satana a préparé déjà boloko. Pona corps, boloko. Pona âme, boloko. Et pona esprit. Et pour chaque été ni moko na moko elongwa na boloko oyo munguna Satana tia. Esengeli été ni moko ya nzoto ezwa batemu oyo ezali ko correspondre na été ni nzoto wana. Yango wana yokenda na mai mbala misato. Oui. Siko courage ya bolozu yango wapi? Ezali courage te ezande makomi ezande vérité nde yango wana. Eza courage te. Ce qui est la vérité. Donc au niveau de ça na batu pe que
eza na baptême mosusu oyo ntango mosusu basali mosusu na nzambe to mpe yesu masiya azwaka baptême oyo azwaka epai ya yohani mobatisi donc azwaka mpe sute baptême de suite eza wapi nakolobaka boye na mokuse parce que eza télévision ntango eza ebele oyo alingi akota profondeur ya koyeba ce qui concerne le 3 baptême arejoindre biso na kanisa tozopesa bango adresse tout le temps mais bayebake meme ekolo yesu ye moko mpe azwaki babateme nyonso misato wana azwelaki yango wapi kaka na mai ndenge nini ekomami wapi bakoyeba elobi comprendre nini yango nde tobekisi bango bayoka okomi tokotanga kochange ka bible okomi obatiso ya yo po nabakisi te nazotia oyo ezalaki na nzela nde nazongisi yango oyo balongola nazozongisa yango na nzela oyo balongola paster Cephas Kasolo abi azozongisa yango na nzela alobi soki olingi ocomprendre réalité wana ya 3 baptême oyo ye azopesa bato mpe azodefendre yango comme il se doit alobi yaka na avenir kisio na numero 8 na bizai pen okutana na ye okozwa baréponse mosusu boye en face de lui paster Cephas Kasolo bibilia elobi na biso ke ecclesia efandi na fondement mibale efandi na fondement apostolique et na fondement prophétique. Mais yo poni fondement prophétique. Pe yo lobi yo fandeli wa. Église universelle des affranchis pe le pasteur Cephas Kasolo a fandeli na nani wana prophétique. Sikoyo yo boyi oyo ezali apostolique oponi kaka prophétique. Ce ko boyi pona nini? Po eza na makambo ebele oyo ezobakisa mingi oyo réalité spirituelle eyebi yango te to mpe makomi eyebi yango te yo fandi na fondement prophétique pourquoi et rejeter fondement apostolique bien aimé nalingi nayebisa libota bao bazolanda kopesa nga matoi boyokanga bien bible ezoloba na Ephésiens chapitre 20 à partir ya verset 19 bible lobi clairement que vous avez été édifiés sur les 2 fondements des apôtres et celle des prophètes. Likambo eza nde ya révélation bien aimé. Likambo ezali ke ngai na pona fondement prophétique na boyi apostolique te. Non. Na boyi fondement apostolique. To pe na nié yango ezali basala musala na ba. Est-ce que vous avez bien? Ndeko pe bazola na boyi fondement prophétique te fondement prophétique esala musala na yango mais batikelaki etanda epai na basakoli pe basakoli nde bazasi kona masolo ya kunzambe na tango oyo. Voilà pourquoi révélation eko fongolaka clairement à ce qui concerne Ephésiens chapitre 2 19 ti na 20 okiti kuna na se et kolobela biso clairement eko pesa vrai sens ya verset wana parce que la plupart ya batu problème za nini batu batanga ka Bible lokola journal bazotanga yango lokola de ces bandes dessinées moko boye non Bible pour tanga yango il faut ça na emoniseli pour comprendre le fond parce que makomi ezali na fond na forme mais na mingi basuka kaka na forme or fond nde esalaka makasi ya liloba nzambe donc yo oza lelo yo toke kolobango même d'une manière orgueilleuse que fondement prophétique esimbami na yo na tango oyo na message oyo pourquoi pas oui siko nini ezolobi biso ndenge wana to basakoli oyo bazala liboso baza basakoli te basakoli oyo bazosakola na kati ya Congo bazosakola mpona bakonzi ya mboka izondima bango est-ce que bien aimé laisse-moi te dire une chose kaka ke yo nde osimbi fondement prophétique nalingi naloba boye est-ce que lisakoli to mpe masakoli ekokotisa motu na lola te wana toyebi mais sikoyo yo fandi wana mpona ni po eza nango mpe na intérêt moko te po intérêt ya motu eza ni motu akota lola sikoyo yo ntango ozomema bato etulu na bato na motu babi balanda yo na fondement prophétique mais ekotisa bango lola te mais tu te contredis pasteur je n'ai pas dit que tango ondimi biso ya ondima ba prophétie j'ai pas dit ça je n'ai pas parlé que so to vandeli prophétie nalobi yango te bayokanga bien nalobi te que église universelle des affranchis evandeli pa prophétie non et non et non evandeli prophétie nalobi fondement oyo biso tozotambwisa lelo tozokende malembe tovandeli emoniseli révélation na prophétie eza biloko mibale okesa je n'ai pas dit que tovandeli prophétie non voilà pourquoi nalobi que prophétie ekoki kokotisa mutu na lola te prophétie ezali outil eza l'instrument moko koye kaka molimo
ya nzambe tata okoki kosunga mpona korevele peut-être mpona kopesa mpona koannonce mutu message moko songolo pakala. C'est rien que ça. Mais ce n'est pas que yango nde kosala po tokotalola. Non, non. Oyo lokwa yo vandeli mingi na révélation de ekota mutu lola. Oui, révélation Na et ndenge kosunga parce que ezali révélation ya liloba ya solo. Liloba ya solo na mokili ezaka epa na yo moko. Oui. Bandeko balandi tozana Cephas Kasololo, pasteur de l'église universelle des affranchis. Pasteur, okobamba mabanga. Yesu babamba pe mabanga, soki pe babambenga problème eza te. Yuzo mona ke yo tia mokili na loyenge po babamba mabanga po lobake Yesu pe abambaka nga pe sala bien. Ngakutu nazo Po zwa succès. nazo Po mokili tia yo ka. naza na posa mokili etia ngai Te ya kakati. nazo teya naza na posa pe mutu atia ngai kate. Problème na ngai ezali nde bato balongwa na ignorance, c'est ça mon problème. Mokili eza na ignorance. Mokili Selon kutu te nazoloba Moto. bien mutu alongwa na ignorance. Mokili eza eloko mususu, mutu eloko mususu. Bato balongwa na ignorance parce que Bible yango moko ezoloba ke mon peuple périt parce qu'il lui manque la connaissance. Yo si Balongwa na connaissance. ignorance bakota na connaissance. Yo si Oui, na connaissance. oui, Donc vous avez un monopole de la connaissance oui, biblique. oui, Un monopole de la connaissance spirituelle. oui, Yo na Yesu, bo sala 1. Yo na Oui. Yesu kopo kitoko. oui. Donc basali mususu te. Nga nalobi basali mususu te eza wana etali bango wana etali bango. Nga nayebi ndenge tozosambela, nayebi ndenge nini milimo nzambe tata osala po milimo ebika, c'est rien que ça. Na Kongo basali baza ebele ya parce Oui. que yango. Nayebi Banda pe avant yo. Nayebi bazali Basala ebele, ya minene. nayebi ebele, Batonisa ba stade, nayebi. batonisa ba martyr. Polémique ezali mpona koyela kotondisa Martin na bastade. Yo ndimaka nani na Kongo ko mosali ya solo. À part yo. Ngai na okoloba ke komema nga na polémique ke basali na ndimaka basali ya solo te. Ya motu ezali ke tosala oyo ezali mokano ya nzambe tata ce qui compte. Ça c'est parce que Kasololo. Eza malamu ndenge ezolo. Eza na date moko boyo eningisa mokili. Année moko eningisa mokili. Mokili tango ebandi na l'an 0, ebandi na l'an 0 te. Mokili ezaki nango mais tango babandi ko compter bambula na naissance ya Yesu Christ oyo azali le véritable Dieu. Ebandi na l'an 0 ti ekomaki na 2000 ans. Mais 2000 ans ezaki mama na likambo. Mokili eninganaki. Mangomba ebele lobaki na 2000 ans, c'est la fin du monde. Na 2000 ans, tout s'arrête. Dans 2000 ans, Jésus va revenir à cause de Christo pour tout le bâtiment sous bassin qui était pour bâtir. Mais na 2000 wana lobi te ezalaki ndenge wana te ezalaki nde makambo mosusu oyo nzambe arevelaki yo oyo nzambe amonisaki yo esika oyo ofandeli na révélation ezalaki nini makambo yango Na kokende mpe lombango en ce qui concerne date ya l'an 2000 finissant ezalaki fin du monde te c'est clair ezalaki na mokuse passation ya pouvoir na fondement apostolique kotika ebonga epai ya basakoli c'est rien que ça ezalaki fin du monde te meyebi te mokolo wana masumu esalamaki moke na Kinshasa oui masumu esalemaki moke parce que bato église nyonso etondaki mokolo wana oui évidemment bato nyonso bando obanga ke fin du monde ekozala na minuit nzambe akoya kozwa bato yesu akozonga etango ekomaki minuit 1h babar etonda eza na bonane moko te soki otuni bakinois bazolanda nga très bien bisika bazali bonane moko bacélébra lokola bonane ya l'an 2000 te parce que tout le monde s'attendait que fin du monde ekosalema à partir ya minuit donc or ezalaki fin du monde te bajournal ebele ya bapaya elobela yango baprofete ebele balobela yango fin du monde ezalaki fin du monde te ezalaki fin ya temps apostolique mpona kotika nzela na temps prophétique. Temps prophétique oyo tutela tolo oyo zoloba ke si tu comprends bien passation wana etanda o bapôtre bapasaki yango na mosakoli mpona loba teke basakoli bapasaki yango na mosakoli mosakoli yango nde eza yo soki olingi no sois sincère soki olingi siko soki nalingi nanga te problème eza pe te yo oyebaka kaka l'essentiel oyebaka eza ntango ya basakoli c'est tout. Est-ce que ozomonaki mokili pene kolanda yo na biloko ozoloba obi na Kinshasa bakoma koloba bilobela mwanza ekobima ndenge wana te
bilobela mwanza problème eza te be ngai eloko nazoloba nayebi ke meme bandeko bazolanda biso ke bayebi ke makambo nazoloba eza tellement vrai eza bilobela mwanza te bayeba bien ke bato baza na masolo ya bunzambe bato baza na masolo ya bunzambe bato basimbi etandare ya bunzambe na minito eza basakoli nde basimbi commande batoma bazwaki commande kobanda l'an 0 ti l'an 2000 finisa mais na ntango oyo sikoyo basakoli nde bato baza na masolo e basakoli yango eza forcément ka ngai te na okokufa na ngai mpe lobi misala yo continue yo mpe oye mosusu mpe aye c'est un peu ça donc eza forcément kaka ke mosakoli boko nde akotikala ye nde aokende ti Krista akozonga non non. Sikoyo le temps prophétique, ça prendra fin quand? Et si ça prend fin, quand est-ce que ça prendra fin? Tokolobaki tango ekosuka wana nde mokili solo sikoyo ekosukela wana par rapport à deux temps wana, il y a deux fondements wana. Omoni par rapport à deux fondements eloko esengeli peut-être bato bayeba de l'an 0 kino l'an 2000 finisa esalaki bambula boni 2000 ans batoma basali misala basakoli mpe baza na ya bango baza na 1500 ans. Nana pesi ba chiffre oyo pasteur likambo nini? Nana pesi chiffre oyo nini boye? Eza emoniseli tata, eza emoniseli. Siko Biblia ezoloba même ata na emoniseli yango soki eye bato mpe bakoki kokritike bakotala soki eza ya malamu mpe eza ya mabe mais balobi ke mpe ke pota mosusu likambo moko endimama esengeli ata bato mibale to misato baya kopesa témoignage. Nozomona te mambo ozoloba ozaka yo moko na mokili soki bozaka ata mibale misato luka ata bato convaincre mpo masolo no ekende bien ti nazanga moko te ofungwamaka te nazanga moko te batya yo poids nazanga moko te bato bakolobela to mpe bazolobela message de la vérité baza ebele nazanga moko te nasila boti mpe deja bana mpe ebele eza mpe na mosusu bazali doki nazanga moko te baza ebele baolobela peut-être nano bato bacomprendre te mais avec le temps baocomprendre yango et passage obligé po kota lola ezali message de la vérité la bonne nouvelle de paix olinga te passage obligé eza na kati na fondement oyo ekolekela message de la vérité bonne nouvelle de paix olinga te. Donc bato oyo nyonso oyo babika na mokili utakala kino l'an 0 ti 2000 ans po bakonnaître message oyo yo ozopesa te bango tu baza na lifelo na miniti oyo. Yoka Bible ezoloba boye likambo ya mutu eza boye bien aimé na croyance nde sika problème ezali bandeko nyonso utakala bandimelaki mabe nazo insistaka eloko chaque fois bandimelaki mabe boyambi oyo basalaki ezalaki conforme te selon nzambe tata ndenge asengi ezalaki libanda bandimisaki bato mabe kondimela Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Mais bato ebele basi bakei ti oui bakobika te bakokota lola te mpe nzambe tata ayebi bango te. Oui sikoyo na Kinshasa oyo po moto abika il faut ayaka epa na yo po il faut ça la belle confession de foi oui ayaka epa na yo belle confession de foi passage obligé na Bible pe eza te belle confession de foi zwa Bible soki oza na Bible batanga soki baza bandeko baza na ndako bakotanga bakofungola Bible soki ozwi Bible na yo otangi na 1 Timothée soki oza na ndako 1 Timothée chapitre 6 okotanga à partir ya 12e verset Bible ezoloba nini? Combat les bons combats de la foi, saisis la vie éternelle à laquelle tu as été appelé et pour laquelle tu as fait une belle confession en présence d'un grand nombre de témoins. Au moment où apôtre Paul a zolobé la belle confession de foi, mais a fungola ki angote. Ezawa, baya ezawa. Mais ezawa toza nango baya. Baya, oui. Yango na tangi na Bible ezanga ite. Na pesi bango verset. 1 Timothée batanga 6:12. Comment expliquer pasteur? Nzambe na kati ya bonzambe na ye a flashé kaka eloko ndenge wana pour qu'il y tika des milliers de gens na kati ya perdition pour qu'il y a ko pesa yango lelo et pas na yo yo tutela ngo to. Eza nzambe ne mtu atie batu na perdition te bien aimé. To yo kana bien. Eza munguna ndi azopengwisa bato po babunga. C'est rien que ça. Na obi ke apôtre Paul alobelaki yango, alobelaki confession de foi, mais apesaki yango boyete. Ba église nyonso
basaka na olenge mo kondimela. Kondimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Croire en Jésus comme Seigneur et Sauveur. Mais tant kondimeli Yesu lokola, asa Yesu te. Donc, vous direz que bah, docteur en théologie, bah, tridoc en théologie, oh, bah, zone ndimisa batu. Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur, bazana kata lipunga. C'est faux. Bazana mabunga. Batona bakomona Yesu te. J'ai même ma main à couper et ma tête à couper. Bazali banda, bakomona yete. Papa, si quoi mutu fasa la ndenge ni pa mona Yesu. Selon yo, po eze sous Bible te comme selon yo. Évangile selon pasteur Cephas Kasololo. Qu'on se le dit. Nalobi boye. Likambo ezali basala bayoka nano. Bonne nouvelle de paix, message de la vérité. Basali belle confession de foi. S'il y a la belle confession de foi, yeba bien que fausse ezali coexister. Et fausse nde yango bateatea ba yebisa batu ebele croire en Jésus comme Seigneur et Sauveur. Si quoi il faut pas croire ndenge ni. Ba yaka koluka kolobate. Belle confession de foi ezao. Mais nuance moko ezali. Paul azolobela Timothée alobi confession de foi. Yo ye pour monique l'équipe Paul yo lobi belle confession de foi. Et pourquoi nuance? Nalobi yango bien. Ngana lobi te que Paul sazalaki mtu pe lokolanga. Paul azalaki mtu lokolanga, azaki na mai na makila lokolanga, donc eloko grave ezalité. Ngana lobi que Paul alobelaki yango, aklanaki yango likolo, mais afungolaki yango te. Bien aimé, est-ce que okokumisa Nzambe te que vraiment biso toye sikoyo belle confession de foi yango ezali otangi yango na bana poto bazosala yango bato poto beto bazolanda biso baza ebele Paris, États-Unis, Canada, wapi Londres, Belgique, wapi Brésil, bisike belé bazolanda biso Suisse baza belé, Afrique du Sud bato baza belé et ba témoignage eza belé bazolanda nga baza belé bayebi oyo belle confession de foi ezosala. Belle confession de foi ezosala. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, je vous rappelle que vous allez dans cette émission Pasteur Dévoile, Yambi Pasteur Cephas Kasololo, lui qui est responsable de l'Église universelle des affranchis, Ouizalina Upen, ni Isiona numéro 8, référence, et opé sa mélodie juste après Avenue Mbama, juste après École Labor. Pasteur Cephas Kasololo. Namoni Biblia, ezali na mopende na yoana, mususu en dur, mususu dans le téléphone. Je crois même que dans le téléphone, vous avez la version ebele. Mais Biblia ozo utilisé comme outil pour la propagation de la parole du Seigneur. Yomoko zolo ba yesu ke la Bible wana est sa sainteté. Ozo lukani. Mais Bible va la sainte Bible. Yolobi, ce n'est pas la sainte Bible, c'est faux. Olingi nini. Nazoboya yango biso na fondement to telemela Bible, la sainte Bible. Pourquoi? Parce que maloba ba tueza na kati, maloba ya banyama eza na kati, maloba ba nzete eza na kati, maloba ya Mungu na Satana eza na kati. Sikoyo par quelle magie batu bazola nanga ba expliquer ba mekano ko réfléchir na lolenge nini na politique nini na technique nini yango Nzambe abanda ko sangisa na batu na Satana na banyama na banzete. Mais quand on Bible on a ces paroles révélées, c'est la prophétie par excellence. Les Nzambe moko s'incarna ki kat na moto pesi moto mayele pour kia koma. Nyonso ekomama kiawa eza mutu nyonso nda bande ko pemela na molimo ya Nzambe tata te. Faut pas oublier ça. Parce que na obi ke ngai pe na ko kokoma lelo na ko rédiger na bandi ko sala pe version moko na sali mususu pe okiko sala to moni ba version za ebele ba Bible c'est que à chaque fois ba sala ba version wana ils ont confirmé tout na yo que la Bible n'est pas sainte. Ou soit ce qui est saint, écoutez-moi très bien. Oui. Ce qui est saint ezali et appartenir kaka na Nzambe tata ye moko, hybridation ekoki kozala te. Ce qui est saint ezali yango nde eza sacré, eza kaka ya ye mei, eza bako sangisa na mutu mususu te. Oro awa tozokuta Satana azomikumisa, batu bazomikumisa na kati na Bible, banzete bazoloba na kati na Bible. Ça c'est pas Kasololo. Maloba na bango eza na kati.
nyonso zoloba c'est oser, comme on dit. Eza na baterme mosusu mpe ozoboya. Lelo banzembo nyonso tokoki kokumisela yango nzambe na se na moi. Terme lokola Yahweh yango nde esimbi masolo surtout na niveau ya musique. Baza libanda balobi Yahweh Yahweh ba libanda Yahweh. ba eza bakumisa nzambe na ba Mais yo Yahweh lobi Yahweh eza kombo na nzambe te pe oboyi na kati église universelle des affranchis baloba kombo ya Yahweh. parce que eza kombo ya nzambe. Oboyi pe terme lokola Jéhovah elobama te oboyi yango. Na boyi. Et pourquoi tout ça? Ozomona te kozomema confusion na kati ya bana na nzambe. Eza confusion te nazofungola nde bango mémoire naofungola bango mayele. Yahweh eza kombo ya nzambe te. Kombo ya nzambe siko eza ni Jéhovah pe olobi eza kombo ya nzambe. Eza pe kombo ya nzambe te. Adonai yete. Olobi Yete. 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 Elle est le lion yete. Yete. Olobi Melchisedek azange banetusuka Yete. yete. Finalement nzambe yango kasi yo yebi ye ndenge ni pesa biso kombo na ye. Po yo moni ke yo nde muto simbi makambo na mokili oyo. Nalobi boye. Nazo répéter que na pesi bandeko bakolanda émission oyo baya ba rejoindre biso. Bako découvrir ba vérité cachée ebele. Oyo ba pasteur bateyaka bango lokola journal. Bako découvrir biloko ebele. Jéhovah eza kombo ya nzambe te. Bible pe est signé et témoigné yango. Yahweh eza kombo ya nzambe te. Bible est signé pe yango clairement. Mais makambo zoloba eza soutenu te na ba passage moko biblique. Eza na kaka vague. Eza vague. Ndenge ezoyela yo. Ça va. Nazotanga kasi. Zwa Bible yo pe na ndako. Onote zwa pe Soko oza na Bible ndeko musu aza na Bible pane na ndako. Nga pe natanga. Nazwi Genèse. Oui. Na bandi Genèse. Zwa Genèse bien aimé soko zola nanga. Chapitre 22. Natangi nano à partir du premier verset na kosote na 14. Oui. Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve et lui dit, Abraham, et il répondit, mais voici. Na sauté parce que c'est la télévision. Toké na verset 14. Verset 14, Bible zali kolobanini. Abraham leva les yeux et vit derrière lui un bélier retenu dans un buisson par les cornes. Et Abraham alla prendre le bélier et l'offrit en holocauste à la place de son fils. Verset 14. Abraham donna à ces lieux le nom de Jéhovah Jireh. Abraham faisait quoi? Abraham donna à ces lieux le nom de Jéhovah Jireh. C'est pourquoi l'on dit aujourd'hui à la montagne de l'Éternel et non de Jéhovah. Le nom de lieu par quel magie comme un ensemble? Le nom d'un lieu. Atayo mama papa ozolanda biso ndengeni. Siko ezana élément moko yo batisa que lobi Jéhovah Rapha azali nzambe ya bikeko. Azali nzambe mobebisi. Siko terme wana fungola na no mémoire on ndenge so parce que yo nde ozali mémoire ozo fungola ba. Ozoluka ba problème. Jéhovah Rapha. Expliquer na ba terme wana Jéhovah Rapha. Papa na lobi boye tika koluka ba polémique na télévision lobi ba ndeko ba rejoindre biso. Na lobi boye Jéhovah Rapha na lobaki yango lisusu. Jéhovah Rapha azalaka te mais Jéhovah Rapha otoyebi azali nzambe mobebisi oyo abelisaka bomaka bato. Na mythologie grecque na mythologie romaine soko tali Jéhovah Rapha okomona azanani. Mais eloko nga na yebi ke Raphaël azali moko ya archange et yende azali archange wa président kana guérison. Raphaël est différent na Rapha. Rapha est comme mususu, Raphaël est comme mususu. Okutana na bango, posola na bango, poko biso makambo. Bo na biso ke emonis les amutuya. Emonis les amutuya. Pasteur se passe. Sala ke babo sanate likambo ya yao. Babo sanate. Justement na ngaki na kwela wana. Tétragramme ezalaki combien? 4. Y H W H. Totuna ki ndeko moko ayaki yao atangela biso o yao. Non. Abino nde babakisaki A na E po ebanda kolobe koma yawe siko. Mais mayele balobi ke puke quand même to benga nzambe wana. Nzambe ngo nini o to ko benga to kuma melaka
toyebi ete na yebi oyo ezali pasteur Cephas Kasolo mona te nazobenga na kombo Mais oui. yo sikoyo loko oyebi kombo yango ya mokeli pesa biso kasi kombo te 1 Jean chapitre 5 19 à 20 batanga kaka 1 Jean chapitre 5 19 à 20 okiti membe tina 21 otangi okomona kombo ya Nzambe kombo moko oyo arevelaki mpona lingomba kombo nini Yesu Kristo ye nde Nzambe ya solo pe bomoi ya seko. pasteur Cephas il y a des termes dans la Bible où tu dois continuer à récuser, Oui. tu dois continuer à réfuter, tu dois continuer à rejeter en bloc. Oui. Depuis madame qui nzambe na biso aleki banguya nyonso. Mais ndenge nini, ce que tu en français, tu le dis Dieu tout puissant, oboyi, tu le dis te na boyi yango c'est faux. Tu le dis Dieu très haut, obi te na boyi yango c'est faux. Mais nzambe ngoye moka ko beto hein, okozwa fimbo hein. Soki fimbo ezalaka mbela se abetangaka parce que ayebi kutu ngena azozongisa makambo ebele oyo babando pengwisa nango batu bazo distraire nango batu ngena azozongisa yango na nzela c'est tout, c'est simple. Tout très haut, tout puissant ezali ba titre ya orgueil et mutu utilisaka yango c'est l'ennemi Satan naloba po ba comprendre. Dieu n'est pas tout puissant, Dieu n'est pas très haut. Il est qui? Il est comment? Il est puissant. Il n'est pas tout puissant, il n'est pas très haut. Superlatif absolu. Non, non, ce n'est pas par rapport. Écoutez, ce n'est pas. Écoutez-moi très bien. Ezali likambo ya soki obengi est tout puissant nde akomi tout puissant. Non, non. Eza bongo te. Eza parce que obengi est très haut nde akomi très haut. Non, non, eza bongo te. Eza bongo te. Eza kasi ndenge nini? Non, non. Soki totangi mukanda na Esaïe okomona ke Esaïe yango moko azoloba clairement. Prophète Esaïe alobela yango kala. Aloba nini po ozomona yo Bible yango kaka yo. Isaya yo kaka wana lobi susu pe yango te, yo kaka ozongi susu yango te. Finalement, Isaya alobaka boye. Car un enfant nous est né, un fils nous est donné. Sinde Isaya alobaki musakoli. On l'appellera qui? Admirable, conseiller, Père éternel, prince de paix, Dieu puissant. Prophète Esaïe ngaite, pas que ndeko sachane na Esaïe. Bandeko balinga mi katina kolo, c'est l'émission Pasteur dévoile. Vous voyez, vous remarquez aussi que les pasteurs Cephas Kasolo a dévoilé plein de choses. Le autre Yambaki, on a parlé sur ça. Le bano asuka ezani. Pour convaincre. Maloba asuka on dirait na ngina kufa bien mais nazana. Té, na logique émission. Maloba asuka c'est comme si olingi okumbangana kende bango na on lié ba fruit à église universelle de la France. En fait, message nazo lancé à liboso uyebisa bandeko bandimi omoni que je me réserve beaucoup kobenga bango ba chrétien. Nazo benga bango banani bandimi. Ndenge moko pe naza mundimi nazo yebisa bango ke tozo yangana awa et d'ailleurs toza na milulu tozali ko organiser les 14 heures toza na célébration mundene ya spécial nouvelle ligne batu baya ebele adresse na biso déjà ozo pesa ba okolanda biso partout et na ba réseaux sociaux et na chaîne na biso ya YouTube donc ba okolanda biso partout ba na mate. Chaîne ngoko mbona nini? Smyrne TV. Ah, merci beaucoup. Bandeko namokili, chers frères et sœurs, vraiment tokomi na suka émission de notre pasteur dévoile, qui pasteur Cephas Kasolo, lui qui est le responsable de l'église universelle des affranchis. Na ba écran na biso okomona numéro ekozala wana eza numéro WhatsApp pour na ba question to pe mituna o ebalolo yo mutu okozwa pe directement le responsable de l'église universelle des affranchis, le pasteur Cephas Kasolo. Pasteur Cephas, merci pour na oyo nyonso olodi na pokwa lelo. C'était un plaisir fou ya koyamba yo na émission oyo très prochainement tokutana lisusu pour te développer un sujet mususu. Merci. Merci, c'est à moi de vous. Merci.